Eko ba landi ya Congo Live Television na bisika bozali tolobi matondo mingi na baye nyonso bandima kolanda biso awa toza en direct de la ville de Goma. Toyeli susu ko diskite ba po nyonso o ya makambo zole kana kati ya mboka na biso. Yango tuzalaka na plaisir ya ko diskite na bandeko situation sécuritaire ya mboka na biso. C'est 20 avril 2024 tolobi ndeko bonjour. Bonjour, bonjour. Boni. Malam, vraiment malam. Toza bien, tolingi to pesa bandeko na biso nyoso, baza na kine, tolingi to pesa bango mbote, bandeko na biso baza ya diaspora, États-Unis, France, Angleterre, bino nyoso to pesi bino mbote, na Bukavu, Bandundu, ba Congo, bino nyoso to pesi bino mbote. Boniyo. Ah, vraiment, santé poa, toza malamu vraiment. Mikolo. Ah, vraiment, ma kambozo tambula, moi moke zo tambula bien, vraiment. Bandeko, nabiso, le loto kolobela ma kambo, oyezo le kanakati amboka nabiso, mais avant, to bandela ko analyse, ba oyezo le kanakati amboka nabiso, a ba propos oyo ya cardinal Fridolin Ambongo. Oyo azo loba biloko oyo na kati ya bitumba. Donc ya zo loba ba propos na ye, na ebite so olanda ki ba propos na ye. Vraiment, avant tout, na linga ki na pesa vie nanga Fridolin Ambongo, na lingi na pesa embote, na fonction ya sikawe, ya si azui, ya koma vre porte parole ya ba... ya koalisyo ya ba tonyoso ba lingi ba bomba mboka na biso donke aza na fonksyon moko ya sika si ya zwi ya M23 porte parole ya Kagame vrema vye nanga fonksyon ana vrema ozo sala bie ozo asime ango bie na moni vrema ozo vrema ba message na yozo leka bie me na ba vre kongole vrema ozo ti ya bombe ya retardema okozwa conséquence ya makambo zo sala vraiment message na yo eleka ki bien na matoi na biso ba vrai congolais oyo zo sala stratégie ya occidentaux na bandeko na ba Rwanda ba M23 yo nde okomi vrai on porte parler na bango vraiment oyo zo sala mais na kine vraiment bandeko na biso ba kinwa donc toza na ezo sala mpasi na motema vraiment donc yo ko bandana nu ba propos na ye yo na ye bozo diski donc bozo bozo partager même invité ba propos ya Fridolin avant tout épinglé ba propos papa vraiment nga na za congolais nga na za vrai combattant tozo défendre intérêt ya mboka na biso biso toza bazalendo mais vous savez ba congolais mon muzalendo ça veut dire pas esa groupe moko groupuscule moko ya ba bandi soit groupe moko ya ba donc ya ba rebelle moko bazala quelque part te muzalendo vraie explication mon muzalendo ça veut dire un vrai patriote motozo défendre mboka na ye pe vie muyaya oza muzalendo fachi beto oza muzalendo voilà. Penga naza muzalendo voilà. Pende konango za muzalendo eza eloko moko te mystique te muzalendo za vrai congolais to bandela point ya liboso oyo ya lobaki to kende malembe oui toza na emotion toza emotion na makamwana ezo vrai fidole ya mbongo vraiment oza vrai voyou papa oza televizion vraiment oza voyou vie Lelo, comme porte parole M23, vraiment kamwana vraiment ekosimba te lelo. Lelo, donc lelo to bandela point par point. S'il vous plaît, to ebi ke ba emotion eza ebele ya baye oyo, bayoka ki chaque congolais azana ba réaction oyo azo placer à l'égard ya makambo oyo mokonzi Fridolin Ambongo alobaki. Ko bandana sujet ya ba M23. Non, avant na ba M23. Ko bandana sujet ya bazalendo. Ye alobike ezana tina te ko armé bazalendo mais au lieu ya kosala yango esengeli nde ko pesa manduki wana ko reformer armé na biso ko former na bango très bien au lieu ya ko soutenir bazalendo est-ce que azana tort to azana raison mes amis moto wana mutuna ezo sala bien non zela la... pardon ami expliquer ko lobae ke bazalendo un jour et kozala un problème sérieux pour la République démocratique du Congo et plus particulièrement banani batuya est parce que les lo bazalendo ne bazobuma batuna kati ya mboka les lo bazalendo ne bazozo ba charge nyoso wana yo lobini omoni likambwana na sina expliquer makambwana la fois passée omoni dossier ko banda ko buma batuna ville ya Goma to ebisi bino ke borwana ezana bato ba fabrika ke basi ba fabrike makambwana
bobandi komona ba réaction abato basi ba fabriquer ko poana ba réaction na bango e bandi to si to yebi sibino te ko cedete na assiste na caprice ya théorie ona ozo salama na ville ya Goma lelo bobandi komona bato ba fabriquer borwana ba bandi ko utiliser yango ba bandi ko lobake bazalendo eza groupe moko ya ko bomba bato mais papa moto wana vraiment stratégie wana ekosalate biso ba congolais to sito comprendre makambo wana avant ndeko na biso Fridolin Ambongo a se prononcer stratégie na bango ya kobanda ko buma bato po ke balo bake eza bazaleno ne bazo buma bato po eza stratégie ya boksidanto balingi ba utiliser yango ekoma moyen ya ko sanctionner lisusu Congo po ba pesa partenaire na bango Kagame makoki ya ko sala projet nae ya ko buma ba congolais na ko sala balkanisation omoni nde konanga Fridolin Ambongo makambo ezo sala vraiment biso ba vrai congolais ezo sala mpasi na motema mais na kine ba kinwa bozo e debi sote o boyebike awa na goma biso nde to komi verrou ya Congo mobimba tozo pro, donc tozo défendre Congo mobimba mais bino na kine ta la porte parole à M23 azana e pa na bino mais Fridolin Ambongo porte aza sango aza cardinal te papa yende porte parole à Kagame makambo alobaki nde makambo a Kagame azo sala lobingi a Kagame mes amis vraiment makambo moto na église bokokota na église na moto a porte parole M23 bokokota na église makambo Fridolin Ambongo zo sala vraiment vrai congolais vraiment vie kokota na goma te nga vraiment na ko chercher na yo mais akoma kana goma te na eba kite makambo asi a sali déclaration na te M23 kokota na goma tozali biso ba congolais bino ba vrai bazalendo ba congolais ba vie soki okoti wana goma to ko chercher na yo oyo zolo ba vraiment yo za congolais vraiment ba prêtre aza pe de père et de mère te aza na bana te aza célibataire moko azo sala ba intérêt na ye na ba partenaire na Kagame na konne nanga ne ba partenaire vraiment konne na nani oyo moto M23 oyo kipuliza wana ki papa moko boye voyou nani oyo utaki na kine ayaki kusala ba rebelio nani Kumbo Kimi nani oyo anzalaki president ya seni ya kala nani Corneille Nanga alobaki ki aza na ba partenaire na Congo biso to tumi nani nda kozala partenaire ya M23 mais lelo ba partenaire ba bandi to bandi kobona bango na miso boye tala Fridolin Ambongo ça fait 5 fois la fois passée alobaki ki toza na armée te c'est aujourd'hui on lobby que biso non na mutuna wana lelo pe azongeli eke armée na biso lelo ezana kao lelo lobby que armée na biso ezana kao ye aibi tumba izo salema na Nord Kivu awa na Nord Kivu tozo bunda na sélection internationale ya Amerika toza bunda na ba américain awa tozo bunda na ba français tozo bunda na ba anglais tozo bunda na ba kenyé ba sud soudan ba rwandé donc esa sélection yendi azo empêcher bango ba ko tater na ville ya Goma alors à ce sujet tout à l'heure à ce sujet to répondre bo tout à l'heure ouais à ce sujet yo soutenir Ambongo to soutenir ayete Ambongo mutu na esi abilaza mutu na esa malamu te ezo salate to ko soutenir mutu za mutu na esa salate ba ce qui na église catholique to za na ba vrai congolais ba kokoka kokota na église na ete parce que mutu za vrai porte parole M23 aza ennemi numéro 1 même procureur général mutu na lokola Ambongo ozo tala e boye tien na boloko aza bandi Ambongo aza bandi vrai M23 vous êtes allé na kini boy mais vous avez arrêté M23 misuko mais pourquoi vous êtes allé Ambongo boy il faut vous tien na prison ça fait 5 fois ça la ba déclaration contre intérêt république na biso mais il faut arrêter motoana procureur général vraiment vient nga motoana il faut tala bien ce que côté na ndak ko tape mandu ke za ipana e parce que a bandi ko la ki sa vrai position na vraiment ba kinwa vous êtes allé te vous êtes debi sauté motoana il faut ça charger na bela tolo bela tolo bela likamboyo ezo le kapé na kati ya mboka ba ambassadeur ya Union européenne bazala ki awa na Goma ba kindaki na bakanya ba déplacer na mokonzi ya ministre ya affaires humanitaires son excellence Mutinga ye pe azaki na kati ya likambo mais na oyo ezo intéressé biso lelo eza ki na kati ya point de presse oyo basala ki
Oyo mwasi Bogzan aza ambassadrice ya Belgique na RDC. Alobi ke ba solution o ya ko bunda na terrain. Option ya ko bunda na M23. Eza solution te contre pour établir alors la paix à l'est du pays. Donc, et sa solution était pour que Kimia ezonga na est en boka. Yango bango Belgique, bazo benga RDC eya ko fanda bisika moko Rwanda. Yo lobindene. Mbo, donc avant la déclaration ya ambassadrice na yoka ki déclaration ya motoana na lingi d'abord na pesa vie na biso muzalendo ministre Mutinga vraiment comportement na yo il a kisi bien koza vraiment muzalendo lokola nga lokola journaliste lokola bande kona biso lokola fachi beto pe yo za vraiment muzalendo fachi beto pe muzalendo numéro 1 bazalendo ndeye eza eto totika komona bitumba te fachi za wana bazalendo bazana bitumba Fachinde muzalendo numéro 1 penga naza muzanaza pasteur mais naza muzalendo muzalendo eza babandite eza barebel eza bato basi ba s'élever ko défendre intérêt ya mboka na bango ça va proposition à Belgique omoni mwana mwasi wana mwana mwasi wana omoni ba occidentaux makambone bandi ko lekela bango bo Babanza kike dossier wana ya Congo biso ba congolais tokotelemelango bien te lelo babandi ko comprendre que sur ligne de front ba kolonga biso te bangonde bazalaki na stratégie na bango ya koya ko agresser biso bangonde bazo financer Kagame olie ba kende na Rwanda ko bisande ko na bango Kagame bitumbana tokokokate totika bitumbana tokende pa na fachive to to négocier na ye mais lelo babandi ko utiliser ba stratégie moko ya bana mike parce que ne réseau etinda kingana lobake aza mwana moke mwasi moke parce que omoni a maîtriser kite vrai enjeu na na vrai objectif ya ba congolais ya ko défendre na combo ya Belgique oui ba bengi RDC ba fanda na Rwanda po ba dialoguer aza moke parce que mboka na bango eza moke na façon ko réfléchir façon ko analyser pe eza moke soki bazala ka lokola biso tozana mitu minene tozana façon ko analyser moko lokola lokola tozana mboka monene richesse mingi tozo analyser tozo comprendre ba jina bango parce que je na bango eza ya moke omoni vraiment comportement na bango e bandi ko finga bien bien ke bango nde ba vrai 23 Bango, Biden, ba Belge, Union Européenne. Ce qui est bien, c'est que siège à l'Union Européenne et ça na Belgique. Mais Bato Babou Makibi sont à Bassaché. Et ça, Bango, ti. Bato Baba. Donc, Bato Bazo, ça la vraie politique, Bazo. Pesa vrai formule ya minéraux ya biso ba vrai secret banane bazanango eza bango ne bazo stimuler bato na bango ba américain ba anglais na europe mobimba ba polonais na bango ne bazo pesa bango secret parce que bango ne basi ba coloniser biso ne comportement na bango ezo kamisanga te donc comportement na bango eza moyen ya kulakisa position omoni na conflit wana moto soki oza mobali soki za pays soki oza na soki oko comploter contre république na biso tala na bakenye chef d'état major na bango asi a kwene hélicoptère wane za ba panique yeah. Zaka accident yeah. Ekoma oyo Congo boko comprendre keza mboka ya Nzambi soki oko comploter contre Congo papa ekosuwa yo tala chef d'état major asi a kwene akokende papa tala ça va. Vrai ou faux vrai ou faux Option diplomatique. Non, nous tous autant bolan avons option mibale. Zela. Non, sollicité. Vrai ou faux? Koufan dans la table. Yango kande solution. Yamakambo. Ya est. Mais tous ces topes si conditionno. Tous ces topes si terroriste Kagame. Azwa babana nae tous au bout ma bango chaque jour. Azongi sa bango et pas na bango. Après tokotale makambo mususu ndenge tokot aborder yango. Des conditions. Mi ba conditions. Intéressé biso 5 groupes armés wana nde place ko tutozo sile la makambo na biso alelo 5 groupes armés na kati ya territoire na kati ya province ya Ituri bandimi ko kitisa manduki na bango pe ba bandimi boboto pe kimia ezonga na kati ya province yo action wana uzuta rangonengeni oui donc pour soi na vraiment
na sepil na position wana ou bien za hypocrisie te tokotala soki kozala hypocrisie et soki na bandi ko juger bango kozala procès d'intention il faut tozala tozela après tokotala comportement na bango omoni meme ba misusu bande konabiso bazalaki na bazamba likolo ya ba menace ya ba ancien dirigeant na biso pe bango balobakeza hypocrisie mais lolo ba comportement na bango résultat sur terrain bato mingi ba bandi ko comprendre que ezala ki te hypocrisie mais lolo oyo basalaki 5 groupes armés toyebi ke parmi bango bazalaka na ba hypocrite pe na parmi bango tozana ba vrai congolais basi ba comprendre que c'est le moment ya ko accompagner mboka na biso ko mutozana munguna moko munguna na biso eza Kagame Union Européenne États-Unis Biden Rishi Sunak premier ministre d'Angleterre Macron mwana ya satana donc basi ba comprendre que bangonde ba vrai adversaire na biso mena oyo basala ki vraiment si ba ko continuer vraiment ko soutenir biso ba civile na bande ko na biso ko tika ko bumba bato pamba et ba to bozo buma eza ba ennemi na biso te mais ennemi na biso eza ba troupe rwandaise na sélection na bongo tolobaki donc il faut bosala makambo wana na sincérité kozonga simate donc il faut tokende liboso tolingi tokota na Kanani tokotika bino te touti na Egypte tozo kende na Kanani toko soki boko zonga lisusu tokotika bino donc biso nyoso ba vrai congolais de père de mère oyo tozo défendre intérêt na sincérité nyoso ya mboka na biso malgré toza na misala te malgré tout mais tozo défendre mboka na biso positivement pe bino vraiment il faut vous se allier na objectif tozo na ngo derrière Fatih Beton derrière armée na biso malgré voilà. Malgré porte parole M23 Fridolin Mbengo aloba que tozo na armée te ce qui a quitté na terre à commune armement tozo utilisé voilà donc vraiment voilà, place tozo Souki la Yakolobaïki, IDP c'est sali 38 à 37 ans, Yalit. Oui, même que 37 à 35, mais résultat de. Yoga Sigo, Yoga Sigo. Tu es belé, le Bazo Lobaïki. Résultat, on va bander qui cause la IPA à IDP, les Ayangote et les Rezopesa, Yolobin. Omoni, pouvoir. Non, est-ce que c'est vrai ou c'est faux? C'est faux. Tala, les lo, Omoni, projet à 145 territoires. Oui, c'est échoué. T'es essayé de réussir. Plus de 1200 combien écoles. Na 5 ans. Mais ce qui est au talibier, financement, propre financement, na caisse na biso. Omoni. Ça Union Européenne. T'es. Ça États-Unis. T'es. Plus de 1 milliard financés fonds propres. Y'a République na biso. Ça exploit. Bah, mindele. So, okoyoka na RFI, bah, lokolo, bah, makamwana. T'es parce que ça a bien marqué. Omoni, toza na ba projet, mingi, toza sala. Même, ce qui est au armée na biso. Zela, le 30 juillet, okomona équipement militaire à Sikao, tosumbaki. Toza n'a pas de poste, batoubaza. Batoubaza n'a pas de matériel, wana, équipement. Tande na bitumba eza na tina te batikango kuna mais papa soki otali bien na 2006 munyarwanda wana na sélection na bango na simo bazalaki na Kinshasa mais lelo même des territoires ba contrôler en côté mais na kati ya Rutshuru bazo continuer kaka te omoni soki lelo to silisi bitumba na mbangu Kagame to ko épargner ye donc il faut to temporiser d'abord Kagame to sous disait na option diplomatique na mon entier omoni po na pesa exemple moko soki lelo bitumbana na 2 mois yako ya bandele yango na bunagana mwanga chuchu tozwaki yango izwaki wapi singula kitaya zwama oui na bande kone nyoso bazo oui otala ba to lelo ba rwande o tozozwa meme to na ba journaliste tozozwa bango donc omone c'est parce que on a eu vraiment le temps de temporiser et de donc ko landanzela moko yako temporiser ko donc on récupérer ba elema nyoso ya merci ezasuka ezasuka ya makambo na biso lelo tuza na kati ya ville ya Goma ndenge to ebisaki bino eke tozolandela ba masolo nyoso ezoleka na kati ya mboka na biso bozalaki ebele bolandaki biso boyoki bino moko avi ya ndeko na biso selo ba propos oyo ya Fridolin Ambongo oyo alobi eke l'armée congolaise eza na kao bazali ndo yango esengelaki te ba armée bango mais parce que baza dangereux
pour na mboka na biso lobby to lobby kuna to kosuka na numéro na yo. Numéro nanga eza 097 42 16 838. Bandeko balandi ya Congo Live Télévision eza bisika to lobby matondo mingi. Bon week-end à vous et à la prochaine pour d'autres actualités. Oui, merci.